Yemba nzembo, Yemba nzembo, yemba nzembo. Alleluia, Alleluia. Kimbangu Mokonzi. yemba nzembo, Yemba nzembo, yemba nzembo. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Kimbangu Mokonzi. Tokangana makasi tokumisa Tokumisa ye. Tosanzola ye, Kimbangu Mokonzi. Tokangana makasi tokumisa tosanzola Kimbangu Mokonzi. Tokangana makasi tokumisa tosanzola Kimbangu Mokonzi. Tokangana makasi tokumisa tosanzola Kimbangu Mokonzi. Yemba nzembo, Yemba nzembo, yemba nzembo. Alleluia, Alleluia. Kimbangu Mokonzi. Yemba nzembo, Yemba nzembo, Alleluia, Alleluia. Kimbangu Mokonzi. yemba nzembo, Yemba nzembo, yemba nzembo. Alleluia, Alleluia. Kimbangu Mokonzi. Bika tokumikelo moko tovana sedieto kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela. Tulendele kutofuana selito tata mfumo mbanza beto bana bakutukolombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba ensambo zange mfumo wetu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase Yo ntwali wange tata mwanda wavelela bika wakwa masikilanga muna yeto tukwa ikwa yelemvu se ye mwane tata mwanda wavelela. Amen. O kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Lelo ezali mokolo na yenga oyo topesaka mobimba na yango epai ya tata Nzambe. Tokomataka esika libondeli ezali. Biso awa tokomataka na ngomba ya Yelusalemi. Tina nini tokoyaka na ndako ya Nzambe? Po ete tokoka koyoka liteyi oyo ekobikisa biso. Pamba te tokolelaka tango nyonso. Tango toza na mpasi, toza kolela Tata Nzambe asalisa biso. Yango tokoyaka na kati na ndako ya Nzambe koyoka liteyi oyo kewuta na mokanda Tata Nzambe mpe ekolendisa biso, ekopesa biso makasi. Lelo tozali kokanisa mikolo ya mibale to le 23 mars, mbotama ya Papa Diangienda Kuntima. Na tongo na carnaval tolelaki mingi epai ya tata mokonzi ya bule Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tosengaki mingi pamba te ye nde moto aza molobeli na biso liboso ya Papa Kisolokele, Papa Dialungana na Papa Diangienda Kuntima, Papa Simon Kimbangu mpe Mama Mwilu. Tozwaki mpe biyano oyo tozwaki. Mama na likambo ye alobi aza na ye prêt, ndenge bazali koyokana na batata bango nyonso misato ya bule, kasi freinage eza pai na biso moko. Mpona nini bango bazali koteya biso tosala boye, bosala boye, oyo bosala te, oyo ezoloba make bosala te, yango biso tolingi yango. Biso moko tozali komipesa retard pamba te tolingi koyoka te. Yango tolobaki ete ye moko alobaki ete po ete tokoka kobika biso nyonso, nzembo ye azali koyembisa biso nsili wa Nzambe, tosala mosala na ye na solo. Soki tosaleli mosala na ye na solo, nde tobiki, nde tozwi kimia. Bandeko na biso ba protocole SPC transport, toyokaki mateyi ebele, biso mpe lingomba mobimba toprofite na mateyi nyonso wana. Yango elingi koloba ete ye alobi soki tosaleli kaka mosala na ye oyo apesi biso protocole, osala mosala na solo ndenge apeseli biso. SPC sala mpe mosala na solo. Transport tosala mpe mosala na biso na solo nyonso, mpe biso nyonso lingomba tobengami ba croyant kimbangiste, tosala mosala na ye na solo. Soki tosali mosala na ye na solo, nde tokozwa lobiko. Na solo na ndenge nini? Na bolingo, mibeko mpe misala oyo batata batikeli biso. Mpe botongi Yelusalemi, bango balobi ete botonga Yelusalemi. Soki botongi Yelusalemi te, pasi na bino ekosila te. Tosengi misala. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete nayoki misala ya liboso yango alakisi biso ete biso nyonso tokangama na bilanga oyo ya lingomba batindi biso. Na bilanga nde tokozwila elan ya kokoma ti na niveau ya invention ndenge Papa Diangienda Kuntima alobelaka yango. Écriture esi tozwi, donc tokomi pene ya invention yango. Tata alobi ete tokangama kaka na botongi Yelusalemi mpe bolingo, mibeko mpe misala. Tosilisi bokombwa Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku dukusu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.